2000. Na Belvi, rapprochement na yo na Belvi et Salama Nengini. Parce que Belvi pas na Simba, Batubere pas na Simba, mais rapprochement na yo na Belvi et Salama Nengini. Ezalaka likama makila, ezalika makila kando lobby. Mutazaki proche ya Bella, la patronne que je salue. Mutazaki proche na ye, ezalaki camarade nanga Jodia. Yepe tozaki na Simba. Ye mutazaki proche au monde soki to sisi répétition. Ah, na kena ne pas Belinda. Ah ok, wana nga ponga na kota ki na sima e Jodia. Ye déjà aye bana ina bango. Ah, nga pe na mona ki kana musika. Ya mo bo bandota na ba CD bo komi esika moko. Jo mususu na ye ka répétition boye. Dans leki Bella beninga Jérémy, Nathalie. Abi yo pesa batumbo tete po ani. Na yoka bien moko yo sakanati. Ayebinga. Belvi ayebinga. Ayebikomo nanga. Ana ebisi excusez maman na kota ki tellement na retard yo na okende mbangu tout ça. Yasmine loko akuta. Loko kele kuna bozaka bongo ba ogeye oyesika ya bandi oloba. Bella gangela bia tika ye. Nake. Parce que nako bima nanga on repesili je di alobi nanga na kepa et pas Belinda. Bon Bella alobi nanga boyo osala ni à part théâtre comme c'est ça sala elo pe. Boya binombale. To koti na mutuka na to yenda kuna ye pour la première fois. To kutaki déjà bonne na ya lambi to lié. Abinanga bon nazo apprendre bino pour comme film. Wa déjà Belvi TV ça. Wana okota film na Top Vision. OK. Abinazo apprendre bino pour comme film. C'était comme ça. Ah, ngape le kwa nazana nga moi apte na mambo musala. Et nandimi na ngai. Andi la ça so mutabete bino histoire, bo développer, faut bandango boyer, faut sala boyer. Ah OK. Toyo komana e film mususu ya liboso onga na kutaka na ngo ezalaki bomba ngo batela ngo bien ye bande kone bando kantilo ndikaza na kodia ndekone zaki ya dadi mao na lule alati so comment créer des tableaux comment kolandela batteur so bo jouer ngamo pa yo pesa nga rôle na joueur mobile à Barcelone na tawana alandelinga pe ayo isangabi aso chema yelo bando sa musalo bien. Et comment est-ce que chaque jour nazana so c'est pas belle. Ata jodi akuta zana manœuvre wana nga na uta matete tongo naza déjà wana. Et c'était comme ça des confiance pe kolaki et tito komi presque aux années. Et tango Bella rebotami yoza. Oui, tango Bella rebotami. Non parce que déjà belle a comme film na Top Vision ana nourrir biso na ba espoir. Oka na poso chabino mais casting film ya site o euta libanda boze wana biso to yebi kutu mama wana te aboze la nonsa chaîne nanga ano c'est bon boze la nonsa chaîne nanga tant bango sala Bella nga ke mata di pas grande sœur nanga tant na yo zonga Bella bengi biso c'était un certain dimanche à 16h abi à sali chaîne. Ana pour ça travailler na biso. Ngai, Jodia, Marina, Lisa, Mwana Lemba. Tout ça qui est belé. OK. Biso atika biso côté régie. Koluka bandaku, ola tsabino neni il faut ko la batu qui est toujours en tournage, on a pour ça tourner na yo. Donc tout ça il me apprendre biso ngo. Ah OK. Toi on est pour travail. Et type chaîne est en plein, parmi ma meilleure chaîne il y a théâtre, il y a théâtre à niveau à YouTube voilà. De yo moko personnellement. Et là on est échangé dans la vie depuis au Kangama na Belvi. Membre belé Vincent. En tout cas on a pour ce épisode numéro tant monde mo topé sur autant. Et belé il y a liboso sur la continent na vie quotidienne nanga. Belvi m'a appris comment demander pardon sur Salimabe. Nous avons fait pardon à passer. Difficilement, na mwana souka na koli ba bondelinga trop. Elle m'a appris comment demander pardon. Elle m'a appris le partage. So zanango pour okabela bato. A la kisinga lisusu ko komi kitisa. Ko beta likambukara. Et so ina bimi na domaine wana na kelelo
grâce à elle, papa Vincent, je suis ce que je suis aujourd'hui. A fondé la porte belé. S'il faut dédier carrière na yo lelo le bo senga mutumoko merci. La carrière na yo senga ngo Bellevue. Ouais non senga Bellevue. Non senga ngo na excellence la patron nga benga ke excellence. So tel na téléphone nga na comment excellence. So beninga na yamba na bi allo excellence. Donc en tout cas na 80% ya carrière na nga ya réussite na ngai. Oui so groupe Simbe yamba nga teton sous na ngena mona na Bellevue te. Groupe Simba ils a pompe nza ponanga mais lelo sur le plan international na koloba à 80% c'est Bellevue Kandi la patronne. Tu peux nous parler d'elle parce que lelo nazano sincère l'internet on nous présente c'est-à-dire Batu na ba commentaire na ba chaîne YouTube Songolo Pakala tout temps ba combo de potope sa bango matière na ba chaîne Songolo Pakala na ba commentaire on traite Bellevue plus d'hypocrite. Bellevue azaka hypocrite, Bellevue mwana mabe, Bellevue bizali mabe, Bellevue azaka mutema mabe. Et il y a un mot qui tourne trop en hypocrite. Tu peux nous parler de Bellevue par rapport à Oignos, je pense que yo pour yo kaka mais ba traiter Bellevue na internet. Qu'est-ce que tu peux dire les loto yo vani na Bellevue? Soko les loto yebi Jérémy a sali succès makasi les ans nzela ya Bellevue. Tu peux nous parler de Bellevue aujourd'hui? Tu peux nous parler dans cette Bellevue selon Jérémy? Selon moi, Bellevue c'est une personne, c'est un être humain, elle a des défauts, elle a des qualités. Sauf que quand elle solo, elle a des défauts. Là, je ne saurais pas pourquoi, parce que là, moi aussi, zipi ma bé. Là, je vais revenir à Elo Moko Mam Saloba qui tout le monde est hypocrite. Je peux confirmer. Tout le monde est hypocrite. Tout le monde. Sauf que chez les musiciens, l'hypocrisie n'existe pas dans le dimanche. Sauf que dans le théâtre, tout le monde, tout le monde est hypocrite. Comment vous définissez ça? Tant que tout le monde est hypocrite. Tu peux nous le dire. Moutounion soit na partie noire naé. Moutounion soit na elo mo balaksango ba fanité. Moutounion soit na elo mo balaksangoté. To souffraper hermo to vania mère ebi kenga abimaki so landi à 70% ya muto contribuer na vie kolia kolata musala nanga muto contribuer na ngo penza makasi eza Bellevue. Je l'ai dit, on a bien nous étant partout. Et puis, on a bango. Et ça y est, même ma maman, elle est là. Mais là, vous avez suspension, vous avez ça là? Nous avons suspension T. Autant de ma vie. Nous avons décision moko. Nous avons décision mon assez à Kanda. Tolongwe. Zakingai Jo Diana Roger. Et Tolongwe arrivé quelque part, n'a comprendre que non. Pardon, Nazonga. Nazonga n'a pas. Ils ont suspension. Voilà. Donc, on peut dire que Maman Bellevue Moutoumou Malamu. Si on peut dire aujourd'hui. Elle a ses défauts, mais quand même, la qualité, elle est belle. Elle est belle. De fois, on a fait une batum sous eh, biso comme on a vu ce bimité. Bellevue wana. Pourquoi pour ça, il s'est vraiment petit carabino yazam malamu. Mais je m'étais. Voilà. Ah ben, on a film été. T'es boutique, azam malamu. Azam vraiment amalamu. So au 25 ata libanda ya caméra, obi na ngana biso mabe ya Bellevue mi balé na ngote. Donc so lobi yebisanga moko na yebiso ke no asilika mingi. Mais so na côté na kata asilika na mo bakanda na ya mingi za pour na raison. Voilà. Film quotidien de Jérémy, le tournage il est 9h30, yo muto so organiser tournage ça raté bakanda na ngora. Donc bakanda na avec raison. Avec raison. Voilà. C'est les locaux qu'on a tiré par naïe, dans le wagon, des fois naïe, on roule basilica mini mais avec raison. Voilà, on peut citer déjà pour dire que parlons un peu de ton enfance. Ah, ok. Vous connaissez bien? D'accord. Non, pas de problème. On a la casse n'a pas eu ça au bruit. On a bien na beta tamoto na ya tana shasa na sa tamo
5 jours pour une semaine. Pour faire d'aboyer, en tout cas, question pour moi de changer aussi, de prendre un peu l'air et le bande, ça va bien. Nazolinga na kende Kishasa kakati na keka Kishasa na profiter pe na pesa bande ko baza na kambote et tout. Oui. Chérie, et ça t'es pas attends OK, ndenga pe na déplacer. Non même pas. Na sengi est nga na bima. Hein? Na est nga na bima. Na sengi kakande. Ok. Ok. Ah, pas de problème alors. On a réservé une flat côté. Chérie, il faut place Oyo pour les alaka. La fille. Na ba chaleur et ça micro ceux qui place en pour les passe. Non, on y quoi. Ozo ba una nan. Wa na on y quoi ma. Ok, pas de problème. Oui, attends la bombe. Non, ça qu'à 5 jours, on a zone normale. Oui, Rosa. Bounia. Ok. Parce que oui, n'a pas question de billet tout au benga. Hein? Naketiko. Tout qui va. Et c'est ok. Eh chérie, non, cela. Non, shopping t'as zone balanga. D'accord. Ok, pas de problème. Non, attends le billet après-demain. Au sein de la racine, sur le billet jaune. Ok, c'est bon. Bisous, bisous. Merci chérie. Belle vie. Maman, tu as mis un zate. Eh, on a dit, mon frère douce, on a. Ils sont niati loko. Et Cathy. Et Cathy. Eh, maman, tu comment on fait là, Nina? Attention. Soni nga moni nga no be tension pour ebi kenga mutu mabe. Ne no niati ka loko. Eh, kia. Palpite. Est-ce que tu fais là? Oui, naïbi. Naïbi maman. C'est quoi toi comme l'étape? Bientôt sur le programme, on peut camarade, donc sur l'étape. Maman, obi qui n'a pas trac. Sous na zo pe. Perdre ta kende, qui n'a plus. Qui perdre. Te ko perdre na ndingi ya biloko te. On a parce que chaque fin du mois on doit perdre. On doit bon non. Car musala va perdre. Bonjour, salut à tout le monde. Voilà, nous sommes là pour votre service Gédéon Electrical. Oh là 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 là. Vous êtes en Afrique du Sud, Cape Town, Johannesburg, Durbanville, Pretoria. En tout cas, contactez-nous. Le service sera bien fait. You are in Cape Town. We welcome to help you with your work, electrical problem. Our service are electrical, construction, domestic, commercial, industrial. Voilà. Tozali wana pona ko servir bino. En tout cas, Gédéon électricité et ye pona ko salela mboka. Awana Afrique du Sud. Musala na biso ezali to misala na biso ezali kusala électricité, kusala construction, kusala misala ya ndaku, oza na posa ba installer yo DSTV, oza na posa ba salela yo misala nyonso ya ndaku olingi, oza na posa ya industriel tozali wana pona ko servir bino. Le numéro est là. Contactez-nous sur 061 061 encore 99 et puis 51. Gédéon Electrical, le service pour le peuple. One call, just one call, we will be there to serve you guys. Notre service est tellement bon que vous n'allez même pas y croire.
Le Gmail, c'est gedeonelectrical@gmail.com. C'est ça notre email adresse. Si vous voulez nous contacter par email, si vous voulez avoir beaucoup plus d'informations, n'importe quel genre de travail que vous voulez que Gédéon Electrical Service puisse faire pour vous, contactez-nous sur 061 061 99 et 51. Merci beaucoup et nous vous souhaitons de bienvenue. Nous sommes là pour votre service. Que Dieu vous bénisse abondamment. Voilà, c'était là, moi votre humble servante, Maman B52, la mignonne officielle. Et à la fin, vous allez voir M. Gédéon qui est là. Voilà, il est là. Na évité vidéo oyo erni meko koma et comme la bino ezali Mama Joséphine, Mama Zozo na yebi bino solution. Oyo ezali solution ya ba problème na biso. Ba problème na biso yango ezanini. Ba problème na biso yango eza ba problème ya santé, eza ba maladie oyo eza kati na biso. Ba maladie telle que diabète, tension, AVC, prostate, ba hernie, ba maladie wana nyonso tout oyo ezo déranger biso, ba ménopause, mutu pasi, maladie nini, épilepsie, maladie nyonso tout oyo ezo déranger ndeko na yo, oyo aza pembe na yo ezo déranger mwana na yo, oyo ya cancer, oyo ezo déranger biso. Solution yango yo na yeli yo solution ya ba produit na biso ya naturel, ba produit oyo ezali ba complément alimentaire, ba produit oyo ezali 100% naturel, ba produit na biso ya Occident. Ndeko nanga na yeli yo ba produit oyo eza juste biloka kolia oyo tozo ko compléter na nzoto na biso. Pourquoi? Parce que monde entier, monde déjà eza pollué. Ils ont pollué à partir de biloko otozolia. Biloko otozolia yango ils ont détruit ma santé na biso. Pourquoi? Parce que biloko otozolia bazo travailler yango na ba produits chimiques. Biloko otozolia bazo tia yango ba poison. Biloko otozolia bazo tia yango même ba hormone. Yango na compagnie ya aloe vera products. Bakanise li peuple na bango partout dans le monde entier, na plus de 160 pays. Balobi non. Si la peuple na biso pona bien-être na bango et pona santé na bango eza na malamu yango wana ba produit na biso yango yo eza wana pona kosunga biso na ba santé atika na ebisa yo bien fait ya produit na biso aloe vera gel produit oyo okoko zanga yango na ndaku na yo te yo oza na problème ya insomnie olala kate produit oyo eza somnifère ezo pesa yo pongi yo oyo zana nzoto makasi te produit oyo eza tonique eza ona po pesa yo nzoto makasi yo oyo zana ba toxine na nzoto na yo produit oyo eza détoxifiant eza ko détoxifier nzoto na yo eza ko purifier makila na yo eza ko sukula ba veine na yo produit oyo eza na ba bienfait ebele produit oyo ko soigner pour l'estomac produit oyo ko soigner pour la constipation produit oyo eza produit moko eza ko sunga système immunitaire na biso yango wana ndeko yo ko zanga ba produit oyo te pour la santé na yo santé eza na prité santé eza na prité yango wana somba produit oyo soki omilingaka pe olingi libota na yo olingi mobali na yo olingi bana na yo te okoko sanga produit oyo te yango na yo ko présenter yo produit ya aloe vera gel yango soko olingi kozwa yango lolenge nini contactez Mama Joséphine na plus 44 79 853 90 849 na balieli susu plus 44 79 853 90 849 tika nzambe apambola yo kozanga produit oyo te aloe vera gel. Oh la mignonne botika la bébé oh la Kina sala mignonne bokoli yango zéro
lobe ezalaki na 10 50 oyo bokolia mpona 1 yango ozopesa posa kozongisanga bebe na mbuluma basala bashose kaka mpona bavoiture te